Nasengi nanga mot de passe mpo na banda konavigue. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Malamu na émission na bino. On a besoin ya vero. Parce que naye akoyo décharger biso ye par rapport à par rapport ya nzala na besoin ya nani. Oza na posa ya vero? Nani azoluka ye? Lianza. Aza wapi? Banda batami na kuna na po mpango yebi ka yebisi epesa awa ekosukisa yesu akoti. Mais boyebi ke Lianza ko aza na droit ya kokota awa te? Ke yango nde oyebi te. Moteke na ye na corruption eza wana azo corrompre yo. Combien eza wana? Yo mo 5000 francs. Te, tia 8000. Te, tia 8000. Omoni oyo eya lokola abomi chasser moko ya mai. Eza lokola mécanicien ekoluka silamblock, tia 8000. Te, abomi chasser moko ya mai. Donc akotisi manka chasser moko ya mai mpo chasser moko ya mai tosomba yango na bambongo. Abomi chasser moko ya mai mpo kaka décharge mpo amona vero. Timba te pe. Awa nazobi soki napesi bino vero 20 minutes. Soki 20 minutes ekoki azongi. Te, wana sans faute. Moi soki osali bongo sans faute. 20 minutes 5000 francs. Soki bosola ni 40 minutes 8000. Une heure du temps 13000. Te, temps normal. Natalisi yo meni hein. Te, wana temps normal. Temps normal. Papa dit de loin. Quel décidé ngai. Sala ngo. Nakobimisa ndenge wana profite lokola pati aza te, mama na bango aza te, pesa nga na oh, wana sans faute sikoyo. Donc biso tokobanda kosala Pesa kaka boye. Vero. Chaque jour. Vero. Ayeba kaka na jeu te. Te ayeba. Na kinois. Eh moi plaît. Olingo. Eh. Nini ngo? Bien. Stop. Nini? Nini yango? Hyper apesi ya nzela. Papa. 20 minutes. Abi pesa minutes. Soki 20 minutes ekoki na motema na conscience na yo moko na ya yo. Pri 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 ozongi. Oyoki nga? Bongo tasi pema te. 20 minutes. Solola na liyanza akozongi awa. Temps additionnel 3 minutes 23. Allez. Faites vite. Faites vite Constantin. Emba nsima na na kokomisa ngo na wishaba. Eh wishaba. Ok, numéro ya téléphone na ngai oyo nyonso alingi asunga video a rejoindre video na téléphone même na conseil ba prière naza wana donc 09 98 04 50 50 09 98 04 50 50. Merci, je vous aime bien. Nzambe nanga apambola bino. Fally Ipupa DiCaprio. Oh. Peki na ngai ekonda na kini. Meka nano totala soki mpenza oyebi. Eloko ya liboso ya ngai. Fally ntango ye na basako, soki eloko ya liboso. Eloko yango yo yango. Sika biso toyebaka yango sika. Osimbi lisiki nyango na eloko oyo. Sikoyo eloko yango naomona yango na fronte plongée. Na contre plongée. Kasi eloko yango yango oyo. Eloko eloko napesi ngai mbongo eloko oyo. Bauta mibale bakota masamba na eloko. Mibale bakota misima na eloko. Pasa. Toluka mibale tokota misamba na eloko oyo. Biso mama mibale toluka babwato na nganda aka o. Toluka mibale basimba legende kuba. Wana Fally. Sika Fally na mante. Oka sika ba oka oka pepe na pepe. Non, oyo mikolo oyo. Oyo mikolo. Mikolo. Oyo ngai. Eh, meka. I. Yebi yango. Mama, oseka yo. Eloko mikolo. Bona ngai. Biso sika na basoko toyembaka yango boye. Elo boya toyembela Yesu. Boya toyembela Yesu. Mokonzi wa biso Nzambe o. Yeyeye boya toyembela Yesu. Boya toyembela eloko moko. Ofali otia mbeli na mopanzi. Kwa nini? Fally atiaki mbeli. Sikawa mikolo oyo nasala eloko moko mikolo oyo. Ngama na feka o. Tenga marafeka o nyana tambola samolina o embesi tita peri bodo. Sika buka. Mina kakonde. Tala kenga marafeka o. Tenga marafeka revenge ori tambola sa kalesa. Oh, ibodo. Les gens de Kubanangai. Oh. Papa. Bonjour papa. Bonjour. Excusez. Hein? Excusez. Aluka. Azoluka. Ozoluka? Yo. Ngai yo namonani. Eh. Problème? Te. Stop. Voler. Mama vera kufeli ngai na maboko na kati bwato ngai na maboko nzela ya basaka oni. Koyemba no koyemba wana bino bato ya mboka soki bokojui kolela botikaka noki. Mama koma kende osomba mbisi sala ozala libanda. Ah, boni bongo tika nano moto aye na makambo ya mantanga ngai na mpe nayebi ye. Ok. Ah, pasi, hein? Deuxième prix volume, action. Nano kuna nano. Mama vera kufeli ngai na maboko. Onyama na mbisi ngai na ngone. Stop, makolo te, mama na kino. Ah, moto aza te. Ah, moto ali te awa. Eh? Hein? Stop. Eloko mikolo bona na ngai biso sika na basoko toyembaka yango boye eyo boya toyembela Yesu, boya toyembela Yesu mokonzi ya biso Nzambe o yeyeye, boya toyembela Yesu, boya toyembela. Ezozanga eloko moko. Nini? Ofali otia mbeli na mopanzi. Kwa nini? Fali atiaki mbeli. Sikawa mikolo oyo nasala eloko moko mikolo oyo. Engama nafeka o, engama nafeka o, nyana tambola samolina o, embesi tita peri bodo. Sika buka, mina kakonde. Tala, kengama nafeka o, engama nafeka revenge ori tambola sa kalesa. Oh, ibodo, les gens de Kubanangai. Oh. Ok, numéro de téléphone na ngai oyo nyonso alingi asunga videlo a rejoindre videlo na téléphone, même na conseil ba prière naza wana, donc 09 98 04 50 50, 09 98 04 50 50. Merci, je vous aime bien. Nzambe na nga apambola bino. Merci beaucoup na ba fanatique nyonso, bato nyonso bobengi partout dans le monde. Pour nga artiste na bino, Koko Ping Pong que je suis. C'est vrai, depuis le 24 décembre il y a 2018 oyo tozali, bato balingaka biso te, nayebi te soki tosala bango nini. Batielaki ngai eloko ya mabe na kati ya koko, me Nzambe oyo tosambelaka alongoli yango, donc épargne yango. Na minute oyo naza déjà na ndako, nabimaki hôpital depuis hier, le toza le 29. Sikoyo en tout cas nzoto ebandi kozonga, nazocontinue bakire na ndako. E mpona bato ya mitema mabe, nakoyebisa bino kaka na kosepela, botikala libanga na mokili, po après avoir koboma artiste, toza deya na bana, toza bapère de famille. Nayebi te soki foyer libota wana olinga kozwa yango en charge. Ebela bafanatike oyo balingaka biso, soki olinga kokonsole bango ndenge nini? Donc bafanatike ya ngai, bafanatike oyo balingaka mosala na biso ya théâtre, po se déranger te. Votre artiste que je suis naza maintenant à bonne santé. Merci beaucoup. Ouais, bino bato bolinga boboma bato baartiste na bapoison, toyebi bino. Mais Koko Ping Pong, il était déjà sorti hier. Yango moni tofete osoki akufaki, bango mpe banga basala nini? Bafete lokwa abimi na hôpital. Yango biso mpe tofete ya panadi sia aovanda libanga na Aza na nga, aza na odaye lelo te, tocontinue chemin. Aza yeyo, aza kata. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako navigue. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop Bote balani, oyei malamu na émission na bino.